mbutina maosatu kongolei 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 tolobi yango plusieur fois kongoleis ekómi ntango ya kotelema ekómi ntango ya kofungola misu ekómi ntango ya kosala ba réunio partout bozali bakongolei botelema botelea parceke congo ezokende biso kaka boye parceke mbula oyo ebetaki le 19 octobre 2024 ezalaki na baare ya kotanga botana ndenge kongo ekómi sske obetaki journée mobimi mo ngo ozala ndenge nini bongo 3j ongozala komo tiebamongokozala mebene na kongo bakongole bofungola misu bakɔngole bolala te oyo walesa azosala oyo abengami sdison paster azosala distractio azolalisa bana ya kongo parceqe pr 1966 asambelaka na église na ye baza parti moko na walesa parti moko na mwana walesa parti moko na oyo abengaka sodiso mwana ya mboka bango te baza partimasebelaka na église moko botoya dimashe ndenge elekaki na église na ye bokomona keno bazolalisa bakongole pongi na distractio ya pamba ya buzoba kongole botelɛma kɔngole levervou bapaser ya fx pase ya makiona bazwi si possessio ya kongo bakosisi tenegba na kongo kongo teneb ezolunga so, ezwa place edomine ma lokola nzambe aza superieure yes. sdiee bokodomine te kongole levezvou kɔngole bolamuka bolala pongi te ekómi ntango akotelema ntango akoloba botala na eglize nayabasalaki bamama wana oyosla na eglise aalesa azaloba betize kote babengi etumbelo babengi share oyo ezaka voymo sacré tamaazoloba mababazobape amen kongo levovu telema